na mwasi nde njamba kila basi nyoto na mokilo na mwasi yoza mwasi na mwasi makasi na agu makasi na kota bepisi makasi na kitoko so koti okangama na mwasi talanga na miso nalobi talanga bien ozam ngo sedwing ozana posa na ya nde eglise ochanga miso natala comme gitata so ninga chaba botine omoni munoko ezoloba mwasi wana ekotika koloba yango te lelo na kangi yango pe esprit o ezali ko animer o lelo nazo consumer yango lelo nazo tumba yango lelo au nom puissant de Jésus Christ kanga munoko na yo na kombo na Yesu e bimana nzoto wana nalobi ko banda lelo kanga munoko na yo na kombo na Yesu au nom de Jésus, au nom de Jésus nazwi misala na o nyonso na consumé lelo moto na nzambe ezotumba yo na kati ya nzoto bima Mate. So Alors bien on bimate.